Tokoma omona kino na ebité so ezaka pona base boxer moko boy abimela biso ko beta kaka ba saki bon première fois pe abunda ba betier première combat ya boxer on a travaillé pendant ce qui 2 ans Nogolias a bêté, Nogolias bravo. Nogolias aza mukolo olaxi kino mukolo mo kino préfane kino leader mo katambola na ba miyibi. Doboye na bitumba ba beti bino ti boyibi mutu bokati mutu chaîne. O ba comportement ni. Mais artiste pas on dira lobby que suki ka ne meliate parce que trop c'est trop. Donc abi mikolo activer kara. Pona ndima tala on pona ndima asenga bitumba na bil. Bon, on a un défi faible. Au moment où il y a un boxeur à âge déjà 43 ans, il faut comprendre que non. État d'esprit, au moment où il y a un Robin on a un comité. Taram Robin on a un canal où ça tourné. Ça tourné Europe. Oh, à qui retourne à Macan on est en Europe auto. Maya tu go beta na Bruxelles mais. Amoni marambo c'est le scram à sala. Attends à passer na. Robin a tika au sala on na présent na. Oh, ezama beni. Oh, dinasi mutoye qui reçoit disque d'or yo kan se faire rigoler na martyr né azu disque d'or. Il faut dynastie n'était kama pas soit disque d'or. Azate pour ba solliciter té on comment. Ah pour ba bengi été maman mon peto to ba pe makambuté mboka li akutu ba solliciter vena biso nani o animateur amunene nani ve kokota ba solliciter pour me faire rigoler et ba grand pe obolo ba grand lelo faire rigoler Facebook par rapport à Bamaramba Rosala Aponi des artistes à l'obéla artiste belé Afrique na Afrique francophone a vu faire rigola na Inosbi ceux qui artistes en peu qui star en peu bino peu commissaire ngapé na mona la ngamote yo yebisanga kino vena biso nani Marie Paul azala tesko mokile kufa lela zala maté na limite je azwa je Marie Paul azwa aleki bato ebele oyo baotya bamakelele neti fe na Marie Paul aleki fe Blaise obundisa bato ya lema na quartier ata banda kobeta ye bourg abeta ye nani abeta ye nani tara vie nanga lola mwana l'accès ki nonga na mwana yo lola mwana beta ye donc les plus yuma ya quartier latin ezaye na ko comprendre te le loko mayaki mon atie botalelanga Congo température, ya maman Rosette la fleur, nadambu. Congo température, eye na mo pepa sika, ya tobina e Congo température, eye na mo pepa sika, ya tobina e Congo température. Bonjour, bonsoir, très chers fidèles internautes du monde entier. Très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier. Abonnez-vous massivement sur Congo Température TV et pourquoi pas à Chamael TV parce que pour reçoit actualité. Donc, on a pour nous repérer information à temps réel. J'insiste, abonnez-vous car à Borozoa actualité avec la votre servante Gloria Bongonda, autrement appelée la Donia de la presse. Donc, quant à moi, je dis un grand merci à ma patronne Maman Rosette la fleur d'amour, pourquoi pas à Pauline Ngola Kadote Mosimoko, l'équivalence il y a 10 000 personnes et je vois directement Maître Zeti Balébé, le maître patron de Prix Paris, pourquoi pas à Géraldine Souka 2 fois par an français et sans oublier à mon habilleur de l'X Ben Gombo Japon Bilambe Bele Balobi Soko Lingola Taba Kenzo Ndobozo Mona Gloria Bongonda Boye donc beaucoup on a boutique chez Ben Gombo Japon et pourquoi pas de dire un grand merci aussi à toutes les personnes frère ya Gloria Bongonda au Balingaka Gloria Bongonda donc abonnez-vous massivement j'insiste là où on a écrit s'abonner hein pour s'abonner na Congo Température TV et puis na Chamael TV parce que beaucoup Bongonda na bino à chaque fois qu'on a la bino information actualité à temps réel. Aujourd'hui, je ne suis pas seule dans cette émission. Je suis avec mon invité. Au besoin de découvrir tout à l'heure avec moi. Si mon caméraman est d'accord et même langage avec moi déjà, à cause de l'invité Nanga Lelo Oyazali, patron ya Chamael TV Lelo, toko décortiquer naie toko beta masola ba analyse. Bonjour Vasco de Gama. Gloria Bongonda, l'élève du maître, a comment appelle maîtresse. Vraiment. Bravo. Comment bien habillé, hein, grand frère. Ya, merci. Bongonda yo yebi. Tenu comme na makambo to bandango mwakala. Donc, yaka to chaka soin, yaka kozara soin taibo, taranga mo déjà na soin taibo. Donc, yaka kozara soin. Un grand merci pour s'abonner massivement na ba chaîne na biso na leloma na pesimbote na batutu ba internaute tout ba abonné à Chamael ba abonné
ya température pour eza chaîne na biso na pesi mère mbote mère Rosette fleur mère Rosette na pesi mbote na pesi na ngana nsi ya babele mwasi nzambe one love la conseiller mwasi nzambe na pesi mbote ya azaka kawana ata basali nengeni na ata badoki na nsi ya babele azaka wana na pesi na mbote na Blanchard Ngombo préfet de Paris préfet de Lyon pardon Blanchard Ngombo préfet de Lyon na pesi yo mbote Jos Ndofusu Jos Ndofusu tapis rouge na pesi yo mbote na pesi mbote na mon ami le seul qui me reste Merlin Siro balobi yolo toujours Merlin Siro nzambe à Canada na pesi yo mbote na pesi mbote na tigana papa na Keron mon ami ba oya ngavuma bangwana maître Z balebele babi président oya kosomba ba bon jidoka asombeli biso bana kalamu lo ba jidoka lo ba Romaric lo ba jidoka belé ya kauka na pesi pe maître CD Alamba maître Play na pesi mbote do ba Romaric ki batutu na pesi ba mbote ba question na yo ama donc ce mutu de jour moi qui non avant banda ofinga te batatanse bazala mais oya moni ki non mabeza asa faux compte pas finga biso na tindi o madon so moni masala faux compte finga no biso. OK voilà balobi lelo actualité eyule zoaye bomai to moni lelo parce que des gars mato beta no lisolo ba mission na biso nzeba ba komi ba boxer tozo yebate oyo ba tendresse tibinga où allons-nous mamba musique ebongo mi makofi mandonga madi mais bisayo tomoni artiste na biso ya mboka oaza les plus célèbres donc à défendre mboka na biso libanda na artiste na biso mususu Emile alias Babagare ma elonge mamba musique comme isko mamba makofi donc tomoni Fally Ipupa na Emile alias babundaki na Pullman et comme elio ndenge nini mamba bongo koyoka ke ba mission na biso babundi. Bon, avant la bana, pardon, excusez-moi, avant de répondre, na zaki éprouvé, na perdu grand-mère nanga, Mado, donc azaki nion sur biso plus qu'une mère, Mado grand-mère na biso, baoba na biso autotika biso na ko yebisaka ba tutu ya famille bazala makasi gelor boussole, sika oza zala makasi Tanya Mabedi, ba junior mpia, bazé belé ba tanti nanga na lingara mingi Hortense Pia donc famille mobimba mama nanga na PCP moti boza makasa Henriette Mbokolo famille mobimba merci pe na bato ba assista inga lokola ba la joie d'Iakese na sengio merci la joie d'Iakese na sengio merci na pesi mbote na bato tuba ba ma joli poete ba ma Marine Nzungu na ebiki na ba appel sala inga bien mais tigana papa na Keron atika inga te ma Dorcas pe Aigle la patrona na pesi mbote Ben Ngombo Japon patika ebi Ben Ngombo Japon na okota lisone na suku na air mobo na kati na ebi olomi makamba ba bitumba eyule zonga na benga ngobongo parce que to moni mamba musique e bongo me ko mama makofi te bongo makamba makofi te ba faible nde ba limba comme ça makambo ki non le roi makamba makofi ba faible au moni so mutakomi boxer na âge déjà ba 43 ans il faut to comprendre que non état d'esprit au monde qui non mutazaki yuma pour exemple judo babanda ngo te que non okoma judoka ta msuna na ba âge nanga est-ce que ngama na âge ngana okoma judoka ti bala sanga ba mouvement o morote o boy na au moins te za problème o to koma o mona kino na ebité so za rapport na base boxer moro boy abimela biso ko beta kaka ba saki bon première fois pe abunda ba betier première combat ya boxer on a travaillé pendant ce qui 2 ans Nogolias a bêtier, Nogolias bravo. Bobby artiste a bêtier. Te Gloria. Toko sur la pembe. Toko sur la pembe. Ngana solina batu bazalaki wana. Na Béatrice na fille moboy. Na Pullman. Et pardon na Pullman. Na fille mobo azala kuna ebisinga bi les gars moi bi Nogolias a koli mais ara makasi. Nogolias mkolo koma robeta mona mukina bitumba na bitumba de ribo na combat de riz. Bobby Nogolias ba bêtier perdre même Chanette na ya $10,000.
maman association des voleurs sur bazar na piken Nogolias et bon ba ko intervenir pour tant ba moni Nogolias azobeta patron na bango nde ba rebelle ba voyou o bazala pemeni ba garçon mo ba sala eloroté o ba simba ba mai o ba sala bonde ba koko dila so ba bié palandi su Nogolias maman na yebi mutute donc ngo tangela nga soki pe koko so pe malala e so pe mbika e il faut tanga kino ba bureau ouvement kino ba moi so ntai bo tangela ba bureau ba loi ba poubelle te pour ministère ça rappelle bien au moins net kino net na loba net ba deuxième polo ba pichu botoko ibu noir au mona kino moi mutu mo boya ota mona star mais azaki toko aza soin kotangela bato te kino ko mona loi fazer mo boy mutu mo boy sans abrité pardon vraiment parce que les gars matoki te to sola boy makamba musique te ko mabitumbe ko lakisa kino makambu oyo to lobaka na makambo oyo batu balobaka ekotaka ngana kanisi muntu aleki batu tu na succès na Congo atala batu te au moins kino ya makamba lukuta ba tunye melio yo tu lobaka makambo na sala yo to zawana gloria za idée kima yo lobaka kino na TV yo tala batu te yo tala batu te po yo zanzambe yo tala ba Nogolias to tala ba biso to tala mutu te yo tala makambu na yo c'est que peut jouer beaucoup de ma confiance ngana yo kola obeta saki na mukolo te yo pendo za pe ba bombela ope de kuno mo bo akote talaka kino mobali po otinda batu ebele ba ya kokotelo na bitumba seki wana ni wa muta makasi to olemba donc Nogolias vraiment mais pour moi on a tout est plus loin pour moi on a kino ebele ba complexe yo ebi kino na minute Béatrice ya loko la siège ya wenge to lo babongo Béatrice ya siège oyo kino ba tie ba placer ba membre ya wenge ba musicien ya wenge yo et pas na yo te zaki na Béatrice te zaki na Pullman pardon na te na linga ne Béatrice na Pullman te na linga ngone makasi yo expliquer yo ezaboye ya kendaki ko sala moi ba sport ne kandenga mesana Nogolias pe ayaki kandenga mesana zela Nogolias pa ayaki ko sala sport donc bino na bino batu boyaki kino sport Nogolias ayaki ta mususu amata na tapis roulant yo eta muso beta makofi pour mona kino ebele ba to benga bango ba star par erreur ebele to benga bango ebele ba to bakumisa kino o ba star buba pe ba bunda na ba bunda rapport za makasi to mona ba Chris Brown ba mama yo zo comparer buba bunda rapport za makasi muto azo akomo bundisa batu ya lema na quartier ata banda ko beta e buwa beta e nani abeta e nani tara vient nga lola mwana l'accès qui non na mwana yo lola mwana betaille donc les plus ou ma quartier latin ezaye na ko comprendre le loko ma yaki donc bon ça ba langage te wa journaliste jamais mobali na moi si ba ko bunda te mobali moi si pas ko gagner pe moi mobali te na loko ngane na bo atana na kwiti neni se to teminga na to bunda na betoka atana Nogolias sa noko pas un mobali ça reste à vérifier yo mutozo loba ngana tika ngana loba makambo o ngana ko loba epe so passeport na bia mobali na moi si ba bunda te bon ndingo ko loba ino ba beti Nogolias azali na ne batu bazo loba azali na respect mona ino jusqu'à maintenant pe vidéo de monité yoka Nogolias ta muso azaki na respect basimba ba basi na nzoto te ya lwa Nogolias ta mususu akuta nta musu na Tatiana Cruz a manqué respect au moins te so abi que no abete aux infractions makasi kolega ne ta musu Tatiana ko manqué Nogolias pour na batu musu ba na ranja ba Tatiana il faut lukela Nogolias neti ba JDT mulo pwe banan bajid babadi nommé c'est le scram au monde donc na souci à makambu ya wenge aimer l'alias aloba vérité makambo aimer la loba yo loba kino soko kiti casque tala no mobali raisonnement ne o loba kino ngavma kino c'est na kiti si casque ça déjà au monde kino za yuma donc yo mobali et alors mobali o loba kino ngama po na loba na gloria bwefona melana masanga eza batu ba esprit faible vraiment bala ya rabo yo ko finga bana wenge na parabole ko kumisa bango na parabole mais finalement soko beta na wenge te eza problème à faire rigola te eza problème à Nogolias te eza problème à Célio Scram te eza problème à Bill te
Tant faire rigolo, il y a aussi la test na 4x4. Akangaka ma coloté, yezalaka ka au moins na banda wengeza bana banda alors que tanga otaka kiri ayakane na yolo na avenue Lutunu numéro 15. Donc au sentir que non lobeta no ata masolo bande ko no akir to beta masolo que non nenga otaka kiri oyaka ovanda na Lutunu 15 bis na sekota kalam. Mais artiste n'est pas on dira lobby que Suki ka nemeliate parce que trop c'est trop. Donc Robi Mikolo activé kara. Pona ndima tala on pona ndima asenga bitumba na bill. Bon ngana che na défi. Ngana che na défi comme obeta ba saki. Ta moni Tony Yoka azali trop sur ne pas pona ba français na e moni nde ba kola beta ki pona ndima. Nangana koluba na cheba wangila na défi pona ndima ke no boxer na bino Tony Yoka ama kasi betela ngabi kasi mutazo PC Mikolo ninyo yo coach ne Mikolo Martin mutazo PC ama kofi wana tu champion na biso yende Tony Yoka do boxer mo ba beta pa pamba yende Tony o bi te Mikolo ba benge Tony Yoka po yoka sima ke no botuza to sola ma wenge to chema selo scrum atelemi mana muto na boxer Tony Yoka yokansima obetama Tony Yoka yaza Tony Yoka boxer mo bandi bo ye Mikolo ba s'entraîner na Martin te alukuta ya luka ba base ya ba makamunde to ko mona na isasa mutu na mutu ako créer ba base na kwena yi mama bon na chena défi bataki sasa boye biseso ko te mission te bokatela yi Nokolias a mukolo par rapport à respect mukolo pa bundana mo amukete na chena défi Luka bil na bitumba so bila bomelinga yote ba te na bil bazana bango bien te bila obete bazala bien te obila obete c'est le obete bana wenge be ba obete na les padres les padres am colonie les padres camarade net les padres am colonie o ba biso yana leki babunda les padres répondira bande déjà mon les padres banda te les padres a sala ya sport ne na ndaku yo na ndaku no tongi piscine otongi banini mais bon po babi mutu mbongo azangaka sala gymnastique omoni mutu mbongo azangaka sala gymnastique na ndaku te mutu ya mbongo so to vima to so la peme mutu mbongo azanga ngote o ke no mutu mbongo vanda ata musuna nzela mayo yaka na Gombe po sala sport o mo te et comme ba aventure. Est-ce que vraiment est logique comment on a ba grand artiste na biso koko mati na ba point wana te ba grand pe obolo ba grand lelo fait rigola Facebook par rapport ya ba maramba ko sala aponi des artistes a lobela ba artiste belé Afrique na Afrique francophone azu fait rigola na Inosbi so ki artiste ngo pe ki star ngo pe bino pe bo commissaire ngape na mona na ngote pauvre star les premiers dans la classe à l'obate qui n'ont pas l'équipe à l'union sous la maïle. Te bazo bande ba olobaino. Moi na ana bo mona muta maïle na biso ya classe. Mutuye moka lobaino ya l'équipe à l'équipe nani. Parce que na 95 ans fait rigola e wenge yé pas même kutu na kibinda. Otika ko compara ba mara mususu. Na 95 tant fait rigola affronter wenge. Yé na 95 azaino na kibinda te. O mona siko wenge na kibinda. Akena na kibinda fe na biso dudu bakata akena bazwaka ene na kibinda ya vie sele ye bazwaka na kibinda vie sele na kibinda vie dudu bakata ba kino ozata wa talentie teta siko kino kibinda nkoi bakata o bongo mona ba yanki lelo ba yuma lobi na ko comprendre na quartier la te kuna batutu ba betaka batutu ba monela nga banda kota répétition quartier la te na vie na Jojo Man paix à son âme batu ba ebi Jojo Man les seules missions banda ko monela na quartier la te ezaki mutama chef chef yoza chef devant Burompela oza chef devant Lola Mwana ama kasi koleko ayebi ko yemba koleko Burompela Jordan Kousa tana no bato ana net je na biso nani Montana Soleil Wanga o mona do yo mana ki chef ne le vrai chef ezara Ferregola ba chef musu ya bato musu ko tuko ba kipango te preuve en étant Ferregola yo za ki chef batika nani a diriger répétition Ferregola donc au moins on a débattu conseil ni européen na vie na biso lié soit za victime kaye na yema ngenge 4 Nokolias aza mukolo olaksi kino mukolo mo kino preuve en étant leader mo katambola na ba miyibi
donc boye na bitumba babeti bino ti boyibi mutu bokati mutu chaînette o ba comportement nini na mona chaînette boyo mona chaînette no lia saola tarate o ba comportement nini ba misemo batambola na ba miyibi na ba nitato sauter to lobela. OK, voilà donc toujours là ba lobi ba question yanga ba réponse à Vasco de Gama to kota non actualité to moni ministre na biso musu ya munene héritier Watanabe totoli na ya tembe azongeli classe azongeli classe. Oh, bi vraiment classe ezara na mukolo te na mwana te na leki te na yaya te. Donc classe ata obimi su ki apembe evo ozongango. Et ça lui on deni comme on héritier répondre ba étude na ye. Ouais, ça niveau à comment na. Bon classe qui par niveau te. Bref, année que non na salle le temps sous bat balaksa qui ba réponse ya ba na mi. Ça lui dissertation. Te ya na le temps sous le long na dissertation sala qui bat balaksa qui ba réponse temps sous ba na miki. Classe qui par niveau te mukolo mwana te. Pour na limite maintenant na salle na centre ya ba PC papier na examen na limite ma ozwa bi qui vraiment banda ko sala. Te na limite mama tika ba sangsa classe na ambiance te. Exacte que non OK net lelo ke classe na buto ona ba boîte na tongo ki osala examen te wana pe to commencer pe buzoba na on peut ça ba élève to ba finaliste na pesi bango ni osu bonne chance nga mana ngana ndima classe ana ya solo soki akendai ata na ba mokengeli mukenge ya na lemba soka akendaka ata ba Saint Raphaël ba lupio wane na mana ngana ndima je note mutuma ana posa ozongela classe kozongela classe na école mo boye do to yebi yango kutute école ni wana na yebi yango te école mo boye na lembo yeba école ezaka kino mwana pa ko ba ene shimbo ki liboso école yeba école ana et pour na ba école musupe mwana élève pa ko ba ene shimbo ki liboso école et ça na ngo pe lote ata préfet moni tengavement par rapport à ça artiste na biso munene na mboka ngama ngeza bien c'est na mona geneti na ba seraf o mona ba motier o mona ba mais kotange ki paraté kotange ki ba place te Vasco de Gama wana eza vi na ye mo sepeli atanga na école o amoni ke arozwa nini ya wana paraté te ki paraté mais classe ngo père to zonga les fois appel anenga sérieux na nenga best ba makambo be ba tunyo suba na mundi ba osa semaine on les ara base mais Vasco te azana nyonso azana mituka azana mapango te mutaka na nyonso azala raté rectifier parole mutaka na nyonso ya nzambe aza jeune voilà aza na moyen de vivre à vivre aza na ba travailleur aza na orchestre aza na ba facilité mambo ebele mais andimi quand même kozonga classe eza bien o batebele bayokela yango so classe bayokela yango te vice président na biso mo boye pe ya assemblée nationale azongela pe classe c'est ça la yelo te ba au cadre au mona mata musumu to député mazotanga classe ayokela ngo so ne hérité parce que diplôme au chapoudre te na ebi a sonné déjà 99%. Ndeni yo. Na ebi. Yo comment ça la expert. C'est ndé a présenté boy. Na ebi a sonné 99%. Na ebi a Ramaele. Na ebi a Ramaele. Osola na ba spectateur oyo. Na ebi ke no Ramaele. Ramaele ya sonné o moni bano batanga na ba lupio, moi bana ba seraf. Omoni bana ba école belge ya ozo ba point koleka ba on a ebi makasi a s'exprimer bien les gens ont souhaité ya ozo 99% a s'exprimer bien lauréat ya Congo ye oyebi kenga kuna yebete ka akoma na ba oyebi kenga na yeba kuteka koma na ba niveau étude wana te parce que na remone déjà boy a dégagera déjà moi bagage mo boy héritier alobara bien na sepela na ye mais na lobby que non elo nga na lobby na bana ba lupio bana ba otanga na ba lupio bana ba seref ba ye ba non lauréat na bango ya Congo aza déjà héritier Watanabe azanga na otanga komba mutu te na bi aza déjà pourquoi ni yote kaka na bino nga conseil na pesa ba finaliste année o ba finaliste année so bo continuer bana ba lupio wana bo forcer na bino ta to forcer ozanoka ata musu 70% lauréat na bino azala bo forcer te bo forcer na bino te héritier Watanabe nga pe jour na koma trop célèbre jour na koma suna moi mbongo na ozongela lisu ata classe pour déjà un diplôme nga déjà un diplôme avec 58%, mais nous avons la pona localisation nous avons atteint 99%. Oh, ya solo. Voilà. Donc ministère va moni pe non ba artiste va mona. Bazongela par rapport à célébrité na bino na inspection kuna ba ko bambo pe ka ba point. Ba ko bambo ba po ba teka no ba point bo so sali no mama malo. Mayo saka na bana na ba lupio bana na ba mikuse ona ba nzoto mikie. Ye fine zanchiki. Amela shimbo kite amela masanga te. Ida moi sino ekotele na mutute. Ba pese ba item wana degrade betango dada.
matika yo ansi maele yo zana ngona mwana mobo ya lupio yo anu maele mais ba bimiselo mwana mobo ya lupio yo déjà na ba esprit d'amour déjà kota tant sous stress mobo mbali mobo aboya kio o mon siko mwana mobo eke non azata mususu a piso invité na nga pardon mais oui you know about so zongeli classe tant so zongela be classe bo tabo mobile nga mobo aboya nga lobi mbaye nga na kangaki na moi ngana bilongi ya bato ya mibasi baboya ka Vasco ngana na bilongi ya basi baboya ka baboya ni parce que nous zolo baso zongi classe baboye boye te yo so zongi classe mbuyo ko otala koto amu déjà makamona matina leka otala koto amu otala koto vie scolaire donc ego mbuyo mais ngana yebi que non félicitations na bana ni on souhaite héritier watana be bonne chance tika tanga comme souhaiter bonne chance à mission na biso mboka na c'est là bonne chance à na inspection kuna ba esika ba pesa ka point ngana okinde inspection na pesi ba finaliste tout 2021 2022 na pesi bango bonne chance mais ngana yebi que non lauréat na bino aza déjà donc bon forcer na bino te na komi koloba koma na mbongo Robino aza na mbongo aleki ba mission na biso ebele ya génération na mbongo comme Déplique comme Céléo comme ba mise belo ya tangi wana le baleki bango na mbongo parmi bato mbongo ya musique na biso ya génération na ye il fait partie du nombre ba propos na ye à tenir te wa lukuta Robino soko lo babongo na mbongo te na mbongo te muto atonga ndako zondi makaza mbongo za biso muto atonga ndako na lemba ye kutu na azwango déjà zui un demi wana ye kutu déjà zwanga na zwango te atonga un demi na lemba donc ba otongele ndako apesa architecte $100 somba ba barre de fer so asombi moi $50 liswe ya ciment atika ba biloko wana mais aza ingrat par rapport ya makamba bilamba nde c'est l'Oscar malobene o fara kumisa ba ben ngombo Japon bato ba light sakae fara kumisa ba Nixon boutique yazo kumisa keno ye batindela ke bilamba na Diezola pour comprendre que non niveau ya Kista Diezola na PC mbote agence na biso ya sûr o komona yo mutambonga otinda logo kolina DHL tala na mutako lo bayino bokende na Diezola donc mutambonga yo tina bilo na Diezola pas Diezola et pas biso ba non tozu na biso te o mon po Diezola ya randeni donc c'est ka futa raté po Diezola ya raso ki non oyebani o boaka ka so ke se coller ata msu ya $200 o refuta $50 ba pesi o coller so yo mutambonga neno lo bayino cha bilonga et pas Diezola ça ba aventure Robino no a comité taka Robino na oyo ke kanda lo bayino a sa tourner Europe oui ati otaba makangu nene Europe oto maya uti ko beta na Bruxelles mais zela sonne ta keneti o Marseille keneti ni aki otaba makangu moko aki ni makamba musique ba beta ki na Bruxelles ça ki plan craqué Bruxelles nini mama nga moni na nga video wana te na moni yango te yaya omoni makambo c'est l'Oscar masala ata na passé na ye Robino otika osala ngo te na présent na ye makambo c'est l'Oscar masala na passé Robino ayeba yeno ata na présent na ya ko osala nango te avant na ne ma calme abeta ba kulumba na ye wana ba musique ya bana kuluna ne wa beta tomoni alobi ke c'est le atika ko tumola parce que c'est le ala tabilamba tirke zela bon yekutu ta na ya lo ba vérité neti babilamba wa voyager na Robino babilamba voyager nango so ene ni ba Gucci wana ma wana ma ba Gucci Robino vuma yo olonga na Gucci na kisasa okay na ngo France Gucci za na France akolo ba pe ngaba na batu na nga ba sombela nga ba ba chela nga na Diezola est-ce que ma za mutambonga rotinda ba coline na Diezola to na DHL Diezola les agences pour na biso batu na tozwa te mutambongo mama mutambonga otinda bilo ne na DHL okomona neti Robino Robino peso na bina tala netivement so mona bina tala bon Robino ma o biso bana ba soda Robino ma ko biso bana ba soda soni moko en plus akoloba on na mwana lemba salongo lobaka ko mwana kan nini kan riche te Robino mwana kan nini kabumba Robino mwana kabumba comme on mwana lemba salongo pourquoi comme ça elle aura mis c'est mon bonheur dans mon belle yo na epike kota Robino biboko yo za point faible no yango elle mis c'est mon bonheur dans mon belle so batuni on na limité o pas bino on a limité lobaka mon belle mama ukumuna
Parce que les gars, ma point faible nous on a to beta non li solo, que to comme na so dia na suka, to comme na so ko chité na suka, to beta non li solo. Faire rigoler les padres à cause les 30 juin à martyr toi Rosalate. Azalate, dynastie Eza. Mais ce pas zate ma bête. Oh, Eza ma béni. Oh, dynastie mutoye qui reçoit disque d'or, yo quand se faire rigoler na martyr né azu disque d'or. Il faut dynastie n'était kama pas soit disque d'or. Azate pour ba solliciter était ou comment? Po ba bengi ete maman mon peto to ba pe makamute mboka li ya kutu ba solliciter ve na biso nani o animateur a munene nani ve kokota ba solliciter bon mo faire rigola so mato to chama na nenga diende bazawana so to che we ranson to che jibem piana to che ale makaba to che fondé to longoli bango na bango to longola nokolias to longoli tutuka luji tolongoli manda te manda moyibi mutu ayiba mbongo na matanga ya VDFA tolongoli pe nani Blaise Bula mbongo sokoda ti lelo azongisa te bayebisi biso bazwi ba 15000 aluka ke non ozongisa mbongo ya Josar pa ayebisi non soko oyo ata na bandamu na kozwa ve Josar ayebisi ve Blaise soko oyo ata na bambongo oyo yiba na sokoda ndamu na kozwa bautozwa so ba 15000 ye tellement za rasongi muta panzaka wengena kisongi producteur ve na biso Blaise producteur abakisele sous 10 000 et 25 000. Ana mbongo mikolo. Azana mbongo azongo sape mbongo ndambu ya sokoda. Po ayibaki mbongo, eza mbongo mboka. IG Faza. Ndeti bavela biso manda so ba poursuivre place ni makala. Bavela biso. Nini manda salini. Mo yibe ya mbongo avec des fois. Bongo yo na kino yebi ngote. Parce que des gamins. Oh. Maman, moi faire rigoler to tchaki na ba niveau na barana yi. To tchaki mana na barana yi. Moi je botanga komba faire rigoler ezala na moi respect. Mais so pas mona na podium moi ni sala bien ngana olela mo mabe. Ça atapi so monanité déjà peut-être. Le concert à Betara en Côte d'Ivoire ezara na concert à Wengete. Ke banguna ne bozwa raison na sens. Zela bon, zela biso. Yo yebisanga kino vena biso nani Marie-Paul. Ozala tesko mokile kufa. Lela zala mabe. Na limité. Viens azwa. Viens Marie. Viens Marie-Paul azwa. Aleki bato belé ba chaba makelele neti vena Marie-Paul aleki fait Blaise. Marie-Paul aleki Blaise Bou. Aleki vena Marie-Paul aleki fait Blaise go. Yo ndamba mpe ingénieur. Ingénieur ba câble nini ki sasa to na courant mabe yo déjà mona yino commune ya abunga. Parce que des gars mato commune biso déjà na suka. Tam so za ingénieur tam so ya ba frein. Il y a congélateur, ça peut être ingénieur. Parce que des gars, matoko mina biso déjà na souk émission na biso. Un mot à dire, un mot de la fin na batu balanda e biso. Il y a na pesi mbote na batu nyonso o balandi biso. Na pesi mbote na batu ba moni ki no ba les ebo ça ba faux compte bo finga. Pour toi déjà prêt. Toi déjà prêt dans na yolo quoi. Ngana yolo donc ngana na yolo na ba shege na ba kuluna. Ah papa, non ça émission nini boy. Oh petit nanga boni boyoko. Ça l'émission. Nous à 5 minutes ma bien na hôtel. Ça l'émission. Oh mona. Donc yolo ma dans na yolo ma toi na oh yo keba. Keba. Soko na kuiti na aussi so kuiti keba na masa na hôtel. Banyo meli. Na biso yolo mutabombe na biso yolo bo kata partir na tende bozu donc mutabombe na biso mona do bato aja bato ba iba ve nani ve melia chenette mona ba comportement baton mona donc ayo ko senga mongo donc bato ba kata ve melia chenette bango batabombe na biso yolo amela bombe mwano amela bombe soit disant maître pour na mobeta pour ngana loko ateke no moi cité ngana na kiete ke no na beta sa kité ngana la ramuta makasi mais ya yuma c'est déjà kala ateke no loko batule ba komo beta sa ki mameli bende et comme au moins loboko muta makasi te na pesi mbote na batutu Blanchard Ngombo préfet de Lyon na pesi mbote Tigana papa na Kéron la joie de Akese. La joie de Akese, na sengyo merci na sia babele moi sinzambe. Ma jolie kwete. Ma jolie na pesi mbote Patrick Mpamu boss mvoma. Igo na pesi mbote donc na pesi ba wa ngani osu mbote belé bo s'abonner massivement. Tolobi bo to fini malgré batu mususu ba komo tindela biso ba massa na biso ba beta biso ba massa na biso ba jidoka. Maître Z ba comment tindela nga ba jidoka na on mususu ba beta biso
mais chance pe na kaka mwana yo na pesi ba mettre na biso nyonso ya kauka mbote ba mettre na biso nyonso ya kauka na otanga ba komona bango te donc vous comprendre Kalamu ini est imbattable. Merci Mikolo babi maître Romari tu dirais tolinga pe to yibé na Kalamu. OK, voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. C'était bien moi la vôtre Gloria Bongonda, autrement appelée la Donia de la presse. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Température et pourquoi pas à Chamaele TV parce que tu es partenaire na Chamaele TV. Donc tu as kana pour nous repérer sabino ba actualité. Oya Monique les qui est donc na ba commentaire to lingi mafinga te. Donc tu as kana pour nous resala musala ndenge longo bani ba question za ki yanga ba réponse yaye. Quant à moi je dis un grand merci à ma patronne maman Rosette la fleur d'amour. Pourquoi pas à Pauline Ngengola Kadette Motema ya Dada Basilio. Sans oublier à Géraldine Sukariri d'Afrique. Papi Kachunga Yoka Base Balobi depuis Paris, mon code secret. Pourquoi pas aussi à Maître Zeti Balébé, les maîtres patrons. Donc derrière moi, mon caméraman Mbouzé Abraham et sans oublier à notre réalisateur Hervé Bossita Penny. Donc restez scotché branché parce que Gloria Bongonda a royé la binoka actualité, information. Oya Monique est lésé vraiment beaucoup d'esquisses on a battu sur Balandi Bisso. Donc restez scotché na Congo Température TV, na Chamaele TV. À la prochaine numéro, je vous aime. Bisous, bye. Mon atier, botalelanga, Congo Température, ya maman Rosette la fleur, nadambu. Congo Température, eye na mopepe asika, ya tobina Congo Température, eye na mopepe asika, ya tobina Congo Température.